Momesano, Mwana Nkongo yambo azwa liloba, ye esengeli a se presenter. Ndenge kaka tolobaka tango nionso, Muno Nkumbwame Kaheleli Ntindi Mulame Vwilu Muluvila la Makaba Eseliame Vwilu Muluvila la Mazinga Muno Imwe Makaba Mazinga Yenge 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 na makesa nionso pai bozali Yenge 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 lisusu na bandeko nionso pai wapi bozali bozali kolanda ngai pai nionso bozali kolanda mateya pai nionso bozali kolanda nsiku mosusu Yenge yenge lisusu na ba combattants nionso pe na ba resistants nionso ya solo oyo bazali penza na souci ya mboka, ya kokangola mboka. Nakanisi tika ete kimia, kimia, kimia ezala na bino pai nionso bozali. Matondo. Nakanisi oyo bozali koyoka ezali hymne national ya Congo ya Ntotela. Lelo tokolobela Congolais ozali nani? Congolais ozali nani? Nakanisi bolanda nga na bokebi, bolanda nga mpenza na bokebi, pamba te toyeba Makambo ndenge ezali kokende lelo, ndenge elekaki mbala eleki, na ndenge ekozala na mikolo ekoya. Matondo. Congolais ozali nani? Nakanisi soki totali epai wapi nakomi numero 1, Congolais yo ozali moto bapesaka mvuala. Yo ozali moto oyo bapesaka baton de commandement. Pamba te tango tozali koloba Congolais, baton de commandement bapesaki epayi ya Mokongo, kasi Mokongo wana azali Congolais. Namekaki ko expliquer mbala oyo eleki pe ba mbala oyo eleki. Na kati ya libota, bapesaka baton de commandement kaka na mutu moko. Mutu moko ye wana nde ako tuadisa, ndenge tolobaka, ako diriger libota. Kasi tango tozalaka na tandu oyo ya kala kala, epai wapi towutaka na Ethiopie biso nionso ba Thiopa, donc ba Thiopa tozali ba Africains. Katiopa ezali Afrique. Na kikongo Katiopa na français ezlakisi la terre du soleil. Kasi biso nionso tozali ba Tiopa. Kasi mvuala wana epai bapesaki na tango tozalaki na Ethiopie, mvuala bapesaki epai ya bana ya Nkulu Nsaku, Nkulu Mpanzu na Nkulu Nzinga. Awa tozalaki na Ethiopie, pai wapi tokendaki kotonga Ngipiti, kasi tango Ngipiti ekweyaki, Baton de commandement epesamaki kaka na baye oyo bapesaka yango na Ethiopie, donc bazalaka bana ya Nkulu Nsaku Panzu Nzinga. Wana tozwaki yango dejà. Pai wapi tokendaki kotonga oyo totongaki, to divinisaki, tolakisaki science pe to dirigeaki, donc oyo tobengaka tosalelaki makuku matatu. Pai bana oyo makuku matatu, Kulu Nsaku, Kulu Mpanzu na Kulu Nzinga, balakisaki makambo na bango na Ngipiti. Kasi tango toye awa, toye awa na Kongo dia Ntotela, na nani, na Kongo dia Ntotela, Kongo dia Ntotela tango ebebaki, Kongo dia Ntotela awa tango ebebaki, baye ko balkaniser makambo nionso, tokomi na RD Congo. Kasi Kongo dia Ntotela soko totali, tozali komona awa Bandundu, tozali komona awa Kongo Central. Kasi ba Kongo oyo bazali ba habitants ya Kongo dia Ntotela. Kasi soko totali ba Kongo awa bazali lelo na rdc. Donc yango nalobi. Rdc, Bakongo baza na kati, bapesi yo baton de commandement, pamba te lelo ezalaki volonte ya ba mindele. Kasi mariage forcé tokoki kokomisa mariage d'amour. Tango balobi bo diriger, mais mpo na nini tozali ko respecter? Mpo na nini tozali kolinga koyeba te pai wapi mabombami ezali? Tomituna mituna, pasi tokomi nango lelo, eske ezali kolobela biso eloko te? Nayebi te soki pasi yango bozali komona yango ube bozali komona yango te. Biso bato tozalaka bato. Pamba te mpo noye boyeba ke biso tozalaka bato, boyeba histoire. Tobandaki deja malongi ya histoire kinkulu kieto. Bolandaka malongi wana na bokebi, bokoyeba tobandelaki awa, tokei awa, tokiti awa, pai wapi, tosalaki nini, tokosala nini. Kasi lelo oyo tozali ko continuer na Kinkole. Tozuaki dejà malongi ya Kinkole. Bolandaka ba video oyo elekaki lekaki mbala oyo eleki, bokomona Kinkole ezali nini. Tozuaki dejà malongi ya Kinkole, kasi lelo tozali ba Nkole. Mpo na nini toza Bankole? Pamba te tolandaki loyenge ya makambo elekaki awa, oyo bayaki kobebisa makambo ebele. Kasi lokola tokomi Bankole, il faut tolongwa na Kinkole. Tokolongwa na Kinkole ndenge nini? Na yango, mpo na tolongwa na Kinkole, batindaki Longi. Longi aye kolongola biso na Kinkole. Aye kolongola biso na kinkole ndenge nini? Donc kinkole ezali bowumbu, toza bawumbu lelo, kasi Longi aye kolongola biso na bowumbu. Esengeli toyokela ye, tolanda ye pona tolongwa na bowumbu. Tango tokolongwa na bowumbu, baton de commandement oyo bapesaki biso awa, yango ezongi awa pona to eclairer Afrique mobimba. Kasi yambo to eclairer Afrique mobimba, tokobanda ko eclairer d'abord Ntimansi oyo balobi Ntimansi, tokobanda ko eclairer Ntimansi, Ntimansi tango tokolamuka, tozui science na conscience, pai wapi toko eclairer Afrique mobimba. Afrique tango ekozala eclairer, sima na yango mokili pe ekokoma na kimia. Kasi bayindo, ba congolais bazali komona yango neti impossible. Kasi biso tozali ba impossibiliste te. Nionso esalama pai ya bato ezalaka realite, kasi lelo ekoma histoire. Oyo pe ezali kosalama pai na biso ezali realite, kasi ekokoma histoire. Na yango, bolanda nga penza na bokebi, tango batindi Nlongi, Nlongi wana ye aye na bunzambe, aye na science kati na ye, aye pe na politiki kati na ye. Soki tokondima ye, tokokembela oyo babaka, tokosepela pe tokoyala, toko diriger. Kasi soki tokondimela ye te, oyo ekolanda sima, tokomona oyo ekolanda sima. Longi aye. Kasi ezali mawa. Moto ya mayele, moto ya bwanya, esengeli na ye alanda maye Longi azali koloba, pamba te Longi elakisi, ezali molakisi na lingala. Longi tango aye, azoloba nini? Longi azali nani? Azali ntumwa oyo batindi na ekeke oyo, na tandu kya kinati maza. Pamba te nako expliquer bino tandu ebalukaka ndenge nini, ezalaka ndenge nini, makambo ezalaka ndenge nini. Na tandu oyo, na ere oyo ya Verseau, batindi Ne Muanda Nsemi, Mfumu Muanda Nsemi, aya kozongisa. Religion, politique na science va kiandu kya nzitusu, kinzambi, kimazayu, kimayala na kiti nango ya respect, pamba te tokoma ba nkole, tokoma ba esclave, tokoma ba esclave. Lokola tokoma ba esclave, moyen tobonga eza te. Kasi nakotuna, tango tolobi tozongela bubiso, tozongela ba kombo na biso, tozongela belei na biso, tozongela oyo nionso ezali ya biso, mabe nini ezali na esika wana ya kozongela oyo ezali ya biso? Nakanisi Mfumu Muanda Nsemi eloko kaka ye kozongisa yango wana, kasi toko developper yango mua moke sima. Tozali sikoyo awa na Ntikumusu na eveil. Longi il faut asala nini? Longi il faut alamusa bato. Longi il faut ateya bato, azali koteya, faut bateya lisusu bato. Kasi lokola tobunga kutu te mais tokufa, Tozali komona ma, donc oyo Longi azali koloba neti azali kozongisa biso na 1400, azali kozongisa biso na ba 1200. Kasi ezali mawa pe pasi. Nakanisi soki botali makambo oyo Longi azali koloba pe azali kosala, Nakanisi alembi kozala ye moko oyo aza persecute na niveau oyo bazali kosala ye lelo pe babanda kosala ye kala. Ne Muanda Nsemi azali depute kasi nazali sur azali le seul depute ye abimaka te azali prive na makambo sikoyo kutu azali komonana te tango bandaki kutu kosala. Akoki kokende na village natal na ye te. Lingomba oyo eye kosikola, eye koteya, eye kolakisa bato bwania, eye kolakisa bato sagesse, kasi lingomba wana ekoki kosala te. Lingomba ya Bundu dia Kongo bakanga yango. Mangomba nionso na kati ya rdc ezali kosala, kasi mangomba nionso oyo bato basambelaka, la majorite, soki tolongoli ba ndeko oyo bazongala bokoko, bokoko elakisi kaka ke bazongela culture na bango, culture africaine. Mais mangomba nionso oyo eya, tolobi bien eya, Tango tozwi ba Temoins de Jehovah, tozwi christianisme, bozali kaka Temoins de Jehovah, bazali kaka ba chretiens, mais ba catholiques nionso wana, armee du salut eza mangomba oyo eyaki koya. Na kati ya mangomba wana bazali kosambela Biblia, na kati ya Biblia histoire na biso eza te. Ba ancetres na biso baza te, ba clans na biso ezali te, ba ntumwa na biso bazali te, ba promesses oyo Tata Nzambi a Mpungu, Tata Nzambe apesaki na biso bayindo ezali te. Kasi tango balobi pe bateyaki biso mokanda lobiko yango wana tondimaki, kasi tina lelo tozali komona eloko te. Kasi batindi ntumwa aya kozongisa biso na verite pe na realite. Nayebi te soki boyebi mutu moko na kati ya rdc wana oyo akoma mokanda lokola Makongo. Na kati ya Makongo, ba histoire na biso ezali. Makongo ezali kaka, tozali na Makongo na Makaba, kasi na mikanda misusu bakoma pe ba histoire, akoma pe ba histoire ya ba ndeko mosusu à part Bakongo. Pe ayebi ba histoire, pamba ye te ye azali longi oyo awuti na monde spirituel. Pona aya ko eclairer biso, aya koyebisa biso moto na moto esika awuta, moto na moto na nzela oyo awuta. Kasi soki tokolanda longi wana te, tozali na pasi pe tokotikala na pasi. Alobaki ye azali kotonga salle de conference. Na kati ya salle wana akoyekusa Batetela, Baluba, Baswahili, Bakongo, bato ya ndenge na ndenge bayeba histoire na bango, bayeba nini oyo toyaki kosala awa. Kasi soki tozongeli prophetie ya Mfumu Kimbangu, ye alobaki un longi viendra, akokoma mokanda, na kati ya mokanda wana makambo ya Bakongo ekozala pe makambo ya Bayindo. Mais longi wana na temps na ye bato bakomonisa ye pasi. Kasi petit à petit les gens comprendront son enseignement. Na generation, na temps oyo ye akozala, bato ya generation wana, na tango ya longi wana, bakomonisa ye makambo. Kasi petit à petit, les gens comprendront son enseignement. Nakanisi tozala na kati ya bato oyo bako comprendre pe bako comprendre pe bazali ko comprendre enseignement ya longi ya Congo. Awa tozali kosala nsiku mosusu, longi azali kokoma, longi azali koteya, kasi Kaka yo congolais ozali kolukela longi liwa kasi na sima na yo toza na Nakia Suama. Nakia Suama azali nani? Azali moto oyo abatami, azwi atindi ba mbwa na ye oyo bazali ba congolais baluka liwa ya congolais. Tobengaka bango mbwa za ntantu, donc le chien de l'ennemi. Yo ozali mbwa, ozali kolakisa bandeko na yo bambwa epai ya moto mpo na akanga banyama wana. Yo ozokanisa yo okomi moto, kasi yo ozali na yo kaka mbwa. Pasi ezali kosala na motema mpo na nini? Biso tozali ba Congolais. Kasi Congolais azali koteka mabele epai ya mopaya. Mopaya ya liboso ezali Mundele oyo alingi kosalela nkita ya Congo ba congolais batikala na bowubu. A utiliser ba ndeko na biso ba africains kaka topesi neti ba rwandais. Troisième position congolais. Mundele azali ko diriger ba rwandais ba nionga congolais kasi congolais oyo bazali ko utiliser ezali kaka congolais. Ale congolais awa azali koteka ndeko na ye congolais. Lingomba oyo bakanga Ba mvula na ba mvula. Moto oyo aza depute oyo bazali koniokola, oyo bazali konionga na niveau ya Ne Muanda Nsemi, nayebi te soki bino boyebi ye. Kasi Ne Muanda Nsemi azali kulu wa moyo, l'ancêtre vivant. Ye alobi nini? Nga nayebi mission oyo nayelaki, pe mission ya mbala oyo nakosilisa yango. Topesa ye confiance, ako decevoir biso te. Kasi tango bomoni nazali kolata toujours pilu, nazali kolata mbwaki, tozali toujours na matanga. Yango nalobi ezali kosala pasi. Ne Muanda Nsemi alobaki bazali 3000. 3000 rwandais tozali 80 millions. Tosala boye, tosala boye, tosala boye, tolingi te. Kasi pasi na mawa na biso ezali wapi? Yo Congolais, yo bapesaki bâton de commandement. Yo Congolais, yo moto okopesa lumière na Ntimansi. Yo Mukongo, yo moto okoteya Congolais. Okomi mbwaza ntantu. Pai wapi ozali koteka ndeko na yo Congolais? Pai wapi ozali koteka ndeko na yo Mukongo? Nayebi te na massacre oyo ya Bundu dia Kongo eleka kala. Est-ce que ezali na bandeko mpe batielaki yango commentaire? Ba Congolais. Nayebi te soki Bundu dia Kongo ezali pays mosusu, ezali baza ba Congolais te, bato makese ya Bundu dia Kongo. Kasi nakanisi massacre oyo ya Bundu dia Kongo oyo Mfumu Mwanda Nsemi asengaka ba futa ba makesa na ye moko, tangu makambo wana elekaki, est-ce que ba panzi sango, ba chroniqueurs, ba journalistes congolais, bino ba Congolais, est-ce que bolobelaka yango? Pamba te biso nionso tozalaka vivant. Est-ce que ba adeptes ya Bundu dia Kongo baza ba Congolais te? Lelo makambu ezali ko se repeter, est ce que malongi ya Mfumu Muanda Nsemi bino ba Congolais bo captaka yango bien? Balobi Ntumwa aza na elobeli moko boye, Ntumwa azali na sagesse moko boye, Ntumwa azali moto oyo batindi na conclave ya Muanda Kongo aya kosala mosala. Kasi biso tango tozali ko critiquer Ntumwa, tozali kolinga Ntumwa il fallait alobela boye. Mais est-ce que tozali ko comprendre monde spirituel ezali nini? Mpo na nini mutu aye na lumière, mutu aye na mayele, mutu aye na bonzambe ya solo ateya biso lokola toza bankole, tozali bawumbu, tolingi kolanda ye te mpe tolingi koyoka ye te. Posa na biso ne Muanda Nsemi akufa. Nani aboma ye? Hyppolite Kanambe aboma na ye ne Muanda Nsemi. Mais ba nani ba gangaka 13 millions de morts? Eza bino ba Congolais te? Ne Muanda Nsemi sa bomisi nani? Ne Muanda Nsemi sa bomi nani? Ba fosses communes au lieu epayi tokolona bilanga, payi tolona ba biloko ebele oyo tazali komona na poto, toyeaki awa mpona tozwa mayele, mais mayele nini tozwi? Na kati ya Kinshasa tokomi na ba fosses communes. Tala na Kasai makambo ezoleka kuna, botala partout, botala na Beni, botala par-ci par-là makambo ezoleka na Congo, incroyable mais vrai. Congo, Congo oyo ezali na nkita, Congo oyo ekolesa mokili mobimba. Kasi botala Congo na biso ndenge ekomi, botala Congo na bino ndenge ekomi. Mutu ayi asikola Congo, alakisi bino 3 episodes, mais bozali ko comprendre kaka te que Ne Muanda Nsemi aza na puissance oyo awuti nango na monde spirituel. Vraiment tokomi na niveau meme ya mbwa za ntantu bakomi koteka ba ndeko na bango na ANR. Mais na ANR wana banani bozali kosala? Vous etes des Congolais. Bowumbu oyo ekosila mokolo nini? Pona nakota na likambo ya ANR nakanisi Pona tolongwa na kinkole esengaka pe tozwa ba exemple ya bien. Mabe nini ezali na biso soki nlongi aye kolongola biso na kinkole? Tozwa exemple ya ba sud africain, tozwa exemple ya ba zulu. Ba zulu bamoni boye. Moto akonzaki mpe bato bakonzaki mboka wana ya ba Zulu ezali ba mindele. Tii lelo bazali kokonza yango. Kasi edoza mwa moke, Mandela, Mfumu Eto Mandela ntango ayaki alongoli apartheid, eza nango kaka na mitema ya bato esalamaka, mais boye basala neti balongola, mais bango ba reussisa. Tango tolobaka hymne national ya mboka ba Zulu. Il faut eyembama na kizulu. Hymne national ya mboka ba congolais il faut eyembama na munoko ya Congo. Yango tango na bandi na tielaki bino hymne national ya Kongo dia Ntotela ezali koyembama na kikongo o kukwalekela o makongo. Tuka ku ntsundi na teku mbamba luangu lemba mulaza mpangala. Hymne national ya Congo il faut eyembama na kikongo. Tango ba Kongo bazali kokende ko defendre Congo na libanda, baza ba Kongo, equipe na bango il faut ezala na kombo ya kikongo. Donc soki equipe wana ezalaka Leopard, Leopard eleli kobeta na France, alors biso soki equipe na biso eza Leopard, tokobenga yango Leopard te, il faut ezala ngo hymne national la zaïroise, hymne national debout congolais na français. Est ce que biso toza ba français? Kasi botala exemple bandeko Bafana Bafana, equipe na bango Bafana Bafana na kizulu, hymne national bango Nkosi Sikeleli Afrika eza na kizulu. Elakisi ke bakokaki ko imposer malgre ba mindele bakonza, kasi hymne national ya Afrique du Sud toyokaka yango na kizulu, equipe na bango Bafana Bafana. Kasi biso mundele aza te na kati ya terrain Leopard, mundele aza te na kati ya terrain Debout congolais, mundele aza te na parlement français na français. Pai wapi kinkole ezali ko continuer, kasi ntango Longe aye alobi o kukwalekela o makongo, makambo na biso tozongisa yango ndenge ezali pe selon la volonte ya bakoko na biso ya liboso, bakoko na biso baleka, bakulu na biso banunga, nos ancêtres glorifiés oyo bazali na mboka ya molimo. To respecte monoko ya yambo oyo tolobaka na Ethiopie, kikongo, oyo tokende koloba na Ngipiti, kikongo. Soki omoni ke ezalaki kikongo te, bimisa oyo ya yo, oyebisa biso soki tolobaka monoko nini. Yango bomoni nalati Bafana Bafana mpona kolakisa exemple ya bandeko na biso bazulu oyo towutaka na bango esika moko, ke ntango basali likambo malamu tokumbisa bango. Kasi oyo ezali couleur ya matanga, oyo couleur ya Mfumu Alufwa. Pai wapi nazonga esika oyo mbwa ntantu bozali koteka bandeko na bino vraiment congolais dirigé par les Rwandais. Okei na ANR, bokei na ANR, batu bitumba eleki, batu bazongi na ndaku, kasi congolais oke kolakisa bandako ya bandeko na bino ba congolais mpo na ba congolais bakanga bango, bapesa bango na maboko ya ba Rwandais oyo bazali kodirige Congo. Après bosala ba congolais nini? Boboma ba congolais na kati ya Congo pona lokumu ekende epai ya Rwandais. Congolais okomi na niveau nini devant Rwandais? Un petit pays comme le Rwanda awa. Le Rwanda. Tala pai wapi pasi ezali kosala biso. Congolais okomi na niveau. Congolais wana to préciser précisément nani lisusu Mukongo. Tala niveau tokomi. Ntumwa aye, o comprendre malongi ba enseignement ya ntumwa te, ovandi na ntumwa o comprendre te, obandi kofinga ntumwa. Bongo difference nini ezali na ba oyo bafingaka Yesu na tango ya Yesu? Balobi Yesu ayaki koteya, bato na ye bayokelaka ye te, yango makambo ateyaka ekenda kote mosusu. Bino ntumwa aye epai na bino, bozali koyokela ye? Bozali komona ye ntumwa te, bozali komona ye kolabo. Kasi butu ata ewumeli ndenge nini, tongo etanaka kaka. Mfumu Muanda Nsemi akokufa te soki asilisi mission na ye te bandeko. Mfumu Muanda Nsemi akosilisa mission. Kasi tozolali kolanda ye. Biso tozalaka na ye meme na molimo. Tokolanda ye ti na suka. Pamba te batindaki biso tosalasana na ye. Kasi bandeko bobenda matoyi na bino bien, bofungola pe matoyi boyoka bien. Congolais okomi na niveau meme ya kokende koluka congolais na ndaku ba kokanga ye epai ya ba nani? Pa ya ba congolais. Bokende na ba congolais na ANR. Ba congolais baya kotalaka bilongi ya ba makesa pona ba rwandais babomisa ba congolais wana. Esengo pe gloire eza ya nani? Ya yo congolais ou bien ya ba rwandais? Mais Mfumu Muanda Nsemi alobaki bazwa 3000, 3 millions te, 3000. Bozali komona sorte ya punition oyo tokomi nango na kati ya Congo. Au lieu to se defendre, Bazali konionga biso ti na niveau oyo epai ya ba rwandais. Tozangi nini na Congo? Tozangi makasi? Tozangi mayele? Tozangi nini bandeko na nga? Tozangi nini oyo Rwanda kosala biso makambo ya boye? Kasi Mfumu Muanda Nsemi alakisi biso kaka qui es-tu? Ozali nani yo Congolais? Congolais toleki meme stade ya buzoba. Nalobaki ke buzoba ezali kutu moto soki atangi akoki te aza zoba. Bo excuse nga. Bolimbisi. Congolais tozali kobela maladi oyo ya buzengi. Toza bizengi na niveau moko toko imaginer te. Wana Hyppolite Kanambe azali le mal necessaire. Ezali mutu oyo azotikala na pona anionga biso penza na ti na suka. Pona tomona niveau ya buzengi oyo toza nango. Kasi nalobaki vie ya mutu tokendaka pe tozongaka ezali lukongolo, cercle. Oyo nionso osali awa okobaluka okozonga awa. Kasi pai wapi yo okobalukela okende na monde spirituel okofuta yango pe okoya kofuta lisusu awa. Mais tango yo ozo sala mabe pona oya kofuta yango lisusu ozui nini? Ba ndeko na ngai bazali koboma biso, bazali kobwaka biso na fleuve, bazali koboma biso na ANR na kati ya mboka na biso pona tozali ko defendre mboka na biso. Botala punition oyo bapesi biso na Congo. Kasi na kati ya punition batindeli biso nlongi aya koteya biso, tozali kofinga ye, tozali koyokela ye te. Punition eko s'aggraver ou bien ekosila. Oyo azali na matoyi ya koyoka ayoka, oyo azali na motema ya kobomba abomba. Oyo azali na bolingo ya kolanda nlongi alanda. Kasi tozali koloba boye, tolinga tolinga te, longi Bundu dia Kongo na Bundu dia Mayala ekosikola mboka wana mpe ekozongisa religion na biso na kiti ya respect. Mangomba nionso bapaya ekozonga na ambassade na yango, ekokende. Mfumu Kimbangu aloba ngo longue aye ko repeter pamba te ye mutu batindi na ekeke oyo asilisa mosala pamba te Mfumu Kimbangu asokolaki nionso. Bondima ye, bondima ye te, mosala na ye ako mais botala niveau un longue un ntumu azali kobondela batu ti lelo. Bozuaka bateau ya Noe, Noe abondelaka batu. Kasi elongi pe azali kobondela batu, ekozala na mokolo ekozala trop tard, mokolo wana ekokoma. Ekozala trop tard bandeko. Kasi kolinga te yo mokolo wana ozala libanda ya masuwa ya longi. Pamba te alobaki mokolo wana tokotala vakati kwa meno ye masangu nkibiluti lingolo. Mokolo wana tokotala na kati ya minu na masango nini eleki makasi. Alobaki luiza kwa mono mono ilongi ya babonsono nzaya mvimba ka banzeyeko tangu kuifwana sikwenda kwame kamuntu ko na kunyongina luiza kwa mono boya epai na ngai, ngai nazali molakisi ya bato nyonso. Mokili momba bayebi ngai te, kasi tango ezokoka, tango ekokoka, nakokende na ngai. Mutu moko te aya kose lamenter epai na ngai. Luiza kwa mono mono ilongi ya babonsono. Kasi bandeko na ngai, longi azali kolabo te, oyo akokanisa ye, oyo akomona ye kolabo, ye kaka. Kasi azolakisa biso nde bakolabo, azotikela biso temps tozwa mayele. Bandeko ebele balobaki bitumba eza na terrain, kasi bandeko wana tomoni bango na poto, eloko baye kosala na poto eyebani te. Na Kin, nazolata boye, tozali kosala makambo na biso na pasi, kasi bamisusu baye poto ya 3 jours, baye poto ya 6 jours. Tofongola matoi, tofongola miso, tozwa mayele. Tango ezalaka toujours mokuse, kasi bolandaka maye oyo tozali kosala, maye oyo tozali koloba na YouTube. Obeti Tony Manisa, bemission nyonso ebima, emission ya éveil na balongi ezali na kati. Bolandaka pe tokoyekolaka malembe malembe. Boke na Facebook bomona ba Helele Dintidi, obeti omona bemission ekobima. Boke na site ya Pati la Belle, bokobeta bomona pa bemission ekobima. Kasi bandeko, totelama, tozali ko continuer. Bolandaka na bokebi, soki bo comprendre te botunaka. Idéologie ya longi, idéologie ya Ne Muanda Nsemi, soki bo comprendre te botunaka. Tozali nanu na temps etikali moke, kasi tango ekokoka, bolinga te ekoma histoire mabe na part na bino. Tosala mosala ya kosikola Congo, tozala ba Congolais oyo ya solo, ba Congolais exemplaire, tozala ba Congolais ya mbwaza ntantu te, pamba te longi azali longi ya biso nyonso. Ye ayaki kolakisa biso, kasi tozela te ye tanga kozonga bongo totikala koyimayima. Azali nanu bomoyi. Oyo bazali na miso ya komona bazo komona, oyo bazali pe na mutu ya ko comprendre, tonfi ya ko comprendre bazali ko comprendre, kasi tolinga te ezala trop tard. Longi ayaki pona kufa te ekoma histoire, akosilisa mosala. Congolais ozali koteka Congolais, kasi yeba ke Longi aselingi biso nkala sani ya visa. Tozala bomoko pona tozwa tumbu te, etumbu ezala te, kasi soki tokozala bomoko te, etumbu ekozala. Tout se paye ici-bas. Nayebi te soki boyebi loi ya karma. Tomonaka bato ya ndenge na ndenge na mokili baza suspect, bayebi oyo basala. Soki bino boyebi te, biso toyekolaka makambo wana pe mokolo mosusu toko expliquer bino yango. Bikunanga muntu, bikunanga muntu, ibiobio sika yonze ka. Oyo moto alonaka, yango akolokota, yango ako recolter. Bonso nsiku wa lunungu utele. La loi ya justice elobi bongo. Nakanisi mpo na lelo, oyo azali na matoi ya koyoka ayoka, oyo azali na motema kobomba abomba, oyo azali na bolingo alanda longi na bokebi. Tozala bomoko mpo na tosikola Congo, tokoma ba Congo exemplaire. Congolais okomi nani? Tosambwe na mokili. Congolais oyo bapesaki baton de commandement, toyokisi Tata Nzambe soni, tozali koyokisa bakulu na biso soni, kasi biso bato tokoti na masuwa. Tokolonga bonso bweni na nsilulu za Tata Nzambe Mpungu, ndenge ba promesse ya Tata Nzambe ezali na libota wana. Meme butu ewumeli ndenge nini, tongo ekosila se na kotana. Matondo, matondo, matondo lisusu na bato nionso, ba ndeko nionso, makesa nionso, ba combattants nionso, ba resistants nionso oyo bozali kolandaka, pamba te tozala bomoko, tobunda elongo mpo na totelemisa Congo na biso, pamba te Congo soki etelemi, Afrique mobimba mpe ekotelema. Soko Congo ekweyi, Afrique mobimba mpe ekotelema te, Afrique mobimba mpe ekokweya. Soki tokweyi, tokosuka wapi na makambo ya modele oyo? Nakanisi matondo, matondo, matondo lisusu bika lusaku munu lwa batata ba mpungu tulendo lwa sikila mu beno. Ingeta, ibobo, ibobo, ngo, ngo, ngo. Sitshaba.